Balandi ya Congo Live Télévision, merci mpo bozalaka ebele mpona kolanda chaîne YouTube na bino Congo Live. Lelo tozali awa na kati ya siège ya UDPS, kokutana bongo na mwana mboka Shole oyo azali moko ya baparlementaire debout. Na ye mpenza tokolobela sur question d'actualité oyo ezali kotambola bongo na mboka na biso Congo. Mbote, Shole. Mbote, mama journaliste. Mbote na peuple congolais. Mbote vraiment na bato nyonso balandaka biso. La politique oyo biso tohérité na Etienne Tshisekedi wa Mulumba eza politique ya bainjures te. Jamais okoki kolanda motu oyo aza formé na UDPS abanda kofinga bato. Mais so omoni biso tomontaka mpo na n'importe qui, mwana moko ya makango ayeka boye, alingi abanda koloba mabe ya président de la République. Tana lokola motu Niko Mayengeli, Niko Mayengeli, un enfant bâtard. Ozomona ntina alobaka boye, babanga kofinga mpo babanga kofundanga, mpo bango moko baza déjà na kati infraction. Mabe bango basala ezopousse nga nde nalobela bango mpe mabe. Ozobanga te mpo aza maître avocat? Mais un maître avocat ne peut pas parler des choses qu'il est en train de parler. Est-ce que maître avocat, s'il y a des personnes qui peuvent être disciplinées au Congo, ce sont des juristes, parce que baza na connaissance ya mibeko. Si vous vous réclamez la vérité des urnes, où est-ce que vous allez réclamer? Allez poser Nico Mayengele la question. C'est au niveau de la Cour constitutionnelle. Et ba résultat CENI, constitution ebengi yango des résultats provisoires, parce que balégislateur bayebaki malamu ke non, bacontentieux ekozala. Mais un Nico Mayengele ozoyebisanga maître avocat, en tout cas na ndimi teke na vie na nga, un jour soki naza na problème, nakozwa maître avocat lokola Nico Mayengele adefendre nga, parce que c'est un maître inconscient, un aventurier, quelqu'un atamboli derrière baprofesseur pour donner de l'argent, azwa kaka titre, mais na mutu c'est un sabruti. Quel terme! Nazolobela makambo ya solo. Yoka nanu. La Cour constitutionnelle a confirmé que celui qui est le gagnant des élections, c'est le président Félix Tshisekedi. Et les décideurs du monde, les pays puissants du monde ont réagi que celui qui a gagné les élections, c'est Félix Tshisekedi. Et mutu moko ozobengelanga maître Mayengele, un mai ya mbula ti mbula enoki boye, mai ya mbula ekote bango na ndako. Niko wana ozomona ti ozomona na TV wana, mpo Adolphe Muzitu ayiba mbongo ya leta, asomba chaîne ya télévision. Ere azalaki premier ministre, mpo avant azala premier ministre azali na RTVS 1 te, asombi yango après kozala premier ministre. C'est que il a volé l'argent. Nde yango nde biso epesi nzela ala kolanda kitojo aleka wana te. C'est un inconscient, quelqu'un qui n'a même pas reçu l'éducation de base, parce que moto aza na parent, na papa na mama lokola nga. Dès qu'un président est proclamé par la Cour constitutionnelle, il faut du respect. Mais tala makambo Niko Mayengele azoloba, mpo ere biso tokoloba, bolobi bato ya UDPS balekisi, bato ya UDPS bazoloba boye. Niko Mayengele. Oui, mwana mboka Sole, eboni tension na kati ya UDPS? Mpo mokolo ya samedi nakoyoka mpenza sango ya pasi oyo crash esalemaki na Antonov oyo elandaki mpenza chef de l'État après baséjourne kuna na est ya RDC. Kasi awa mpenza na UDPS ezalaki mpenza mbutu mbutu, mais lelo namoni quand même mwa ça va. Kokoloba nini na likambo ya pasi ekomelaki chef de l'État mpe peuple congolais? Likambo ya pasi ekomeli chef de l'État te. Ese yo omoni avion na bato bakufi na kati? Siko mpona nini boloba pasi? Yo oyoki déjà président de la République à travers presse na ye apesi communiqué ya deuil. Kasi tokomona yango ekoleka na baTV. Président de la République na presse na ye. Chef de l'État nana alobi likambo moko te. Tokomona na bainformation, tokomona na bajournaux bakokoma crash esalamaki, bato bakufi. Lobi mpe toyoki oyo avion ekweyaki kuna na Sankuru. Donc information Mama, au juste tokocomprendre. Bokoboya bainfo nyonso, mais oyo biso tolobaka, ndimelanga, ce sont des infos vraies. Sikoyo bato bakufi na bango te? Mais bato mpo bakufa, ifo avion emonana ti. Kende na Christian Lusakwana, moto azodiffuse bainfo na Top Congo, yebise boîte noire ya avion wana eza wapi. Incapable de donner, parce que nous attendons, eza na cellule de crise convoquée par le président de la République pour aller faire des enquêtes. Bazwaki trois avions, na deux avions na hélicoptère moko, badote bango na bamatériel mpo bayeba boîte noire place eza. Mbala moko baréseau sociaux bato baza agité, babwaki nanu na Maniema. Oyo yango emonani ya Maniema ekomi ya faux, ekomi lelo na Sankuru. Qu'est-ce qui prouve que ya Sankuru eza vrai? Attendons cellule de crise. Lokola bazoya lelo, mission ezosila lelo 16 heures, il faut bakende na présidence, bapesa barésultat. Ekobosana biso totombokaki te. Bokosela bakombata mpo na nini? Ezalaki peuple congolais. Yo omonaki bato balobaki toza bacombattant UDPS? Ezalaki elongo peuple congolais na bacombattant na UDPS batombokaki. Mais la majorité était le peuple congolais. Kasi batombolaki. Pouvoir ya Félix Tshisekedi efandi na parti politique te. Pouvoir ya Félix Tshisekedi efandi na peuple congolais. Peuple congolais acomprendre que sans Félix Tshisekedi tokokufa, babimi na balabala. Sikoyo bokosa UDPS pour quelle raison? Nde ere bacomprendre que te, problème eza nini? Combattant atumbaka pneu te. Combattant aza kotumba pneu e tozali na opposition. Combattant koma motu moko, makambo nyonso azorégler selon la constitution. Lokola awa toza ebele, bino bokoloba kaka que no, totumbi. Mpona nini toza ebele, awa totumbi te? Peuple bacomprendre que dernière vie na bango mpo ebonga, c'est Félix Tshisekedi. Mais crash esali boye, bato na Bakongo babimi ti na fief ya Martin Fayulu, bato babimi ti na Lubumbashi, babimi na Kasai, babimi, bacomprenaki te. C'est le peuple congolais. Donc eza bacombattant UDPS, eza bapeuple congolais nde babimaki na nzela. Alors que différence faites-vous entre les combattants et le peuple? Donc bacombattant baza banzete. Benga kaka peuple congolais d'une manière générale. Pourquoi ozotaxe kaka bacombattant? Parce que bacombattant baza mpe kaka peuple. Ntango tolobi peuple, peuple kaka te. Pourquoi ozosala confusion combattant et peuple? Donc bacombattant banzete, bapeuple bato mosusu. Kasi peuple yango mpe, yo olobi peuple yango, kasi bango après makambo esamaki, bande kosenga divorce entre FCC na CACH. Te, wana bato alamuka, bato ya UDPS, bango naza na bango, basengi divorce te. Même si, landa français nanga malamu, même si après baenquête baye kocomprendre qu'il y avait même mise à Kabila, pourquoi coalition ekopanzana? Kabila en tant que personne, s'il était là, il serait arrêté, mais coalition ekozala. Ezala ndeni, ezala na moto olinga boma bato, ezala kaka. Non, ozo comprendre politique te, mama. Batalamuka babela malaria ou soit maladie mentale, bayeba te. Adolphe Muzitu na Sainte Thérèse alakaka peuple congolais boye: tokosala de voies et moyens crise ekɔta na mboka mpo Félix Tshisekedi agéré te. Selon la constitution, madame, le président est obligé de nommer le premier ministre ainsi que les membres du gouvernement au sein de la majorité parlementaire. C'est l'article 78 de la constitution. Na minorité parlementaire, bato baza majorité parlementaire bakondima gouvernement wana te, gouvernement ekokwea, crise ekoti. Ntango crise ekoti, maloba oyo Adolphe Muzito aloba na Sainte Thérèse ekokisami. Lokola baza soutenu par l'Église catholique à travers comité laïque, nde komona baaventurier ya comité laïque baye kobimake: nous sommes prêts pour être des médiateurs. Ozomona complicité ndenge? Médiateur, tokesu na dialogue. Mais yo ozoyeba te elo baluka ngo wana. Ti yo ofandi, oza journaliste, oyeba teke makambo Église catholique ezoluka wana. Total, tozongi mwa nsima. Imaginez-vous, imaginez-vous. Ya eloko moko te esalamaki, tokende na oyo ya CENCO, eloko moko, tozonga su na badialogue. Soki eloko na dialogue ya Cité de l'OUA na Saint Sylvestre ya accord ya basango ya bamiyibi oyo ebotaki te, pourquoi? Parce que mutu baza koluka Félix Tshisekedi. Ozolanda, mutu ezalaki Félix Tshisekedi. Soki Félix Tshisekedi azalaki aventurier, mbele dialogue mpe elingi esala nini? Elingi esimba. Du fait que azalaki sérieux, mais imposer un premier ministre sérieux compliqué makambo. Preuve à l'appui, c'est avant Tshisekedi akende Bruxelles akufa, madame, peuple congolais, esalanga mpasi mposa nalela. Tshisekedi abengi Gérard Mulumba, son frère, Donatien Chole, Fridolin ya Mbongo awa na 10e rue: je vous donne le nom du premier ministre pour que après moi badésordre esala nini? Esalema te. Tuna Donatien Chole, batanga kombo Félix Tshisekedi ke eza kombo oyo Tshisekedi wa Mulumba tika. Ce sont des escrocs, une association des impudiques. Mais vous voulez quoi? Toza na esengo te. Ozolanda, madame, nde eloko bazoluka ngo wana. Alors bazwi bainfiltré, batindeli biso divorce ekabwana, divorce ekabwana. Ntango divorce ekosalema, or que selon la constitution, il n'y a pas un terme à la constitution congolaise elobi mot divorce. Le terme constitutionnel est coalition. Mais vous allez comprendre que des escrocs parlent de divorce comme s'il y a un mariage quelque part. Et les mariages ne sont pas célébrés au sein des partis politiques, mais à l'église. Mais vous parlez du terme mariage au sein des partis politiques. Ozolanda, madame, nde na yango wana souci na bango. Sikoyo souci ya peuple congolais, balingi ete mariage wana to mpe coalition entre FCC, CACH ekabwana. Problème ezali pourquoi l'UDPS a combattu le PPRD, mais aujourd'hui ils sont en coalition? Eza nde meilleure question à poser ke okende na badiscussion wana. C'est une exigence constitutionnelle, c'est une contrainte constitutionnelle. Bomonaki moto mosusu akosala coalition te, kaka FCC oyo ebomi mboka. Quel plan? Plateforme à la majorité parlementaire oyo UDPS asala coalition na ye en dehors ya FCC. Yebisanga soki bazaka minute oyo nayebi so bakombata tokeluka Fatshi. Kaka minute oyo nayebi so bakombata tokeluka Fatshi. Pourquoi luka majorité parlementaire en dehors ya FCC? Parce que bato ozomona bavantie ya Lamuka bazaka na 13 député. Ata tosali coalition na bango, tokozala kaka minoritaire. Ozolanda, madame? Mpo na koyebi so nini, Félix Tshisekedi a lutté pour respecter, pour construire un État, pas n'importe quel État, mais un État de droit. Oh, la construction d'un État de droit se base par des lois fondamentales qui est la Constitution. Dès que Félix Tshisekedi a violé la Constitution, à supposer que Félix Tshisekedi aboya, alobi ke na coalition na FCC te, baza majorité na parlement. Félix Tshisekedi a nommé nga premier ministre na UDPS po aboyi bata Kabila. Crise ekoti déjà, parce que moko ba principe constitutionnel eza nini? Violé. De l'autre côté, Lamuka abandi koattaquer biso. De l'autre côté, FCC mpe abandi kosala nini? Koattaquer biso. À ce moment là, komona les associations des impudiques des évêques babimi, baye koloba ke nous sommes prêts pour être des médiateurs. Rôle na bango ngo. Kasi baoyo ozobenga baimpudique wana, ba ICLC, bango bakobima na nzela moko ya le 19 mpona mpenza komarcher, kosenga bongo démission ya bajuge ya Cour constitutionnelle to mpe moto oyo adétournaki mosolo bongo ya 15 millions de dollars. Soki tozoki mwa nsima kuna na leta na biso, babaki ete moto moko talobela affaire 15 millions kino ete baenquête esalema, bakanga moto oyo ayibaki. Boni CLC bakobima na nzela moko ya le 19, babi peuple congolais baza derrière bango, bakomarcher pacifiquement? Moto akobima na CLC aza te, parce que ntango toza kobima na bango, tozalaki baignorant na ntango wana. Na ndimi yango, bakosaki biso, croyant ke baza bato ya solo. Papa Isidore Ndaywel, moto alamuka, aza moko ya bato ya FCC, vrai muyanzi, ndeko ya Adolphe Muzito, un tribal. Ndeko Asole. Abatami na Église catholique, comité laïque, vrai ndumba. Bapapa nozomona ti azokoma na age ya mokolo, mais alingi kotika bana mike te. Mpo na kolobela nini, madame? Mpo na kolobela nini? Mpo na kolobela yo boye, FCC, si vous osez pas, jour wana nazwa biso mama, ekozala baéglise ezotumbama. On ne peut pas blaguer avec un peuple. Soki bamarcher, bino bokotumba baéglise? Tokotumba, j'assume. Nazolobela yo, malheur ya peuple congolais à 60 eza moto ya Église catholique. Eza moto ya Kabila te, ma Église catholique. Mais Kabila soki ayawa, banani bafinance? C'est l'Église catholique. Kabila nde abomi, abebisi mboka, lelo botiki ekomi CLC. Merci beaucoup. Kabila abomi. Zwa sikoyo réflexion na 1990, malgré baerreur nyonso Mobutu asala, peuple congolais alimbisi ye. Pourquoi peuple congolais alimbisi ye? Mpo accepter kosala multipartisme na nzela ya pression peuple à travers leader na biso Tshisekedi wa Mulumba amemaki. Tokotika yo te otika kaka na multipartisme, il faut tokende na consensus oyo tobengaki Conférence nationale souveraine. Le premier ministre doit être élu par les commissaires. Qui a été élu? Tshisekedi wa Mulumba. Ozolanda, madame? C'est Tshisekedi wa Mulumba qui a été élu premier ministre. Mosengo cardinal, Mosengo wa cardinal, mpo na oyebi soki toloba makambo lokola bato babela malaria te, ake kobimisa troisième fois. Au lieu abimisa même un Congolais, parce qu'il n'aimait pas Tshisekedi wa Mulumba, ake kobimisa un Polonais, Kengo wa Dondo. Ntango aye kobima, ntango Kengo wa Dondo aye kobima, nde epesi fenêtre, parce que selon baassises ya Conférence nationale souveraine, fenêtre moko efongwamaki: au cas où les principes de l'accord de Conférence nationale souveraine ne sont pas appliqués, Congolais nyonso aza na droit kotelema mpo abundisa mboka na ye. Nde omonaki na est ya pays, AFDL esali nini? Etelemi, badiembeli na fenêtre oyo efongwamaki na makambo ya Conférence nationale souveraine. Qui est l'auteur? Cardinal Monsengwo. Soki batikaki Tshisekedi wa Mulumba azala premier ministre, mbele otikala koyeba na mboka no teke eza na moto babenga Joseph Kabila. Joseph Kabila ye aza fruit ya cardinal Monsengwo, pour non applicabilité ya baassises ya Conférence nationale souveraine. Oui, mwana mboka Sole, lelo mpenza Alamuka toyebi te avenir nango, soki tokokende yango wapi. Oyo akomaki bongo coordonnateur ya Lamuka, mwana mboka Jean Pierre Bemba, ye azalaki kuna na Kisangani na discours nasalaki mpona kofêter 17 ans ya MLC, kasi na meeting ne 21 ans plutôt ya MLC, na meeting ne oyo asalaki, alobaki ete asepeli mpena na likambo etali gratuité ya enseignement. Oyoki koloba nini na mwana mboka Jean Pierre Bemba? Mama, esengeli kozala moto ya principe mpo babenga yo parti politique, mpo omonake Jean Pierre Bemba, c'est un menteur. Parti na ekoyisi na 21 ans te, 21 ans te. Bacréa UDPS ane nini? So omona nani MLC ane nini? Parce que abandi rébellion na ye wana, aza parti politique te. Na 1998, ntango abandi rébellion na 98, azalaki rebelle. Tshisekedi asali banégociation, tokende na makambo tobengai na Pretoria, oyo babengaka bongo accord global et inclusif ya Sun City, ecréé constitution mpo ete babelligérants, les aventuriers, des escrocs, des rebelles comme de Bemba, de Mbusa Nyamwisi, de Alexis Tambwe Mwamba, de Mende baya na mboka, de Roger Lumbala baya na mboka, togérer mboka ndenge moko. À ce moment là nde na 2003, Jean Pierre Bemba ye ayoki elenge ya pouvoir, alobi olie nazala rebelle, MLC ekomi créé à partir d'aujourd'hui parti politique. Barépertorié na 2004 en tant que parti politique. 2004 eti sikoyo ekomi 21 ans. Un aventurier. Ozolanda mama, kolanda oyo azoloba te, c'est un escroc. Ku oyo ya avion, ils sont inclus na kati. Na ku esali mikolo. C'est là je fais. Elongwe Kabila ekosuye. Eza Kabila te. Pourquoi bolingi kodémoniser Kabila, quelqu'un qui n'est rien, mais bolingi bokomisa comme un extraterrestre? Pourquoi bolingi kokomisa un extraterrestre comme s'il est Bemba sasu nini? Lamuka esali nini? Bon, meeting na ye akendaki kosala na Kisangani, mpo na nini areporte yango? Asali yango so te, mpo akendaki Kisangani mpo na kofêter 21e anniversaire na ye. Déjà adéplace, akomi ti na Kisangani, mais asali yango so te. Martin Fayulu azalaki invité na France, areporte yango pour 2 mois ake te. Ils attendaient quelque chose, le coup. Coup d'état contre chef. Je vous dis, maman, Bible elobi en quelque sorte le malheur est bon. Luc 2 35: l'épée transpercera votre âme pour découvrir le cœur des personnes de mauvaise foi. Lelo te découvrir personne de mauvaise foi. Personne de mauvaise foi. Lamuka et le comité laïque à travers de quelques évêques. Sikoyo kopo na bango eza nini? Nous sommes avec FCC pendant la journée conformément à la constitution, mais bato ya Lamuka baza na FCC pendant la nuit pour que pendant la journée batia bakoka jambe. Ah, bongo bino Libala epanzana. Bino boyebi makambo bongo, bino boza na FCC selon constitution. Nous sommes des personnes qui respectent, parce que nous sommes des personnes qui respectent des principes. Il y a des principes établis à la constitution que nous devons respecter et qui fait aussi partie de notre élite. Toko néglige yango te. Soki totravaille na bango te, toza minorité. Gouvernement mpe moyen travaille malamu eza te. Ozolanda, crise ekoti, toza mayele. Yango wana il faut la personne comme Félix Tshisekedi mpo agérer bato wana nyonso bien. Toza na kogérer bino. Mais bobosana te, à bientôt Félix Tshisekedi va totaliser une année au pouvoir. Il y aura des grandes décisions. Qui vivra verra. Oui, mwana mboka, tokomi bongo na suka émission. Lelo mpenza, soki CACH to mpe UDPS na baenquête esali par rapport ya crash wana, balobi ete FCC, Kabila aza derrière wana, bokosala nini? Bokoboma libala wana? Nini nde todécide la loi. Soki nga nasali mabe, UDPS ekufa mpo bakangi nga? Toutes personnes qui seront inclus seront arrêtées et les institutions avancent. C'est clair, c'est le problème des institutions. Mutu nyonso akozala inclus, il sera arrêté. Zala calme mama, kuna kobanga te. Yango ozomona na mitu ya bacongolais batie pense FCC, CACH. Omona mitu ya bacongolais batie, parce que bayebi malamu ke majorité ya peuple congolais baza inconscient. Souci na bango eza nini? Ntango FCC abanda koattaquer biso na majorité parlementaire na ye, bakende kosangana na Lamuka mpo Église catholique aya kobima, loba tokende na dialogue. Baza na koluka dialogue, mais bino esengeli boteya peuple. Kasi peuple, soki totali mpe bien, peuple congolais lokola azalaka d'accord na mariage wana ya FCC na CACH te. Te, mais peuple abimaki vendredi aza d'accord te. Ndeni mpo yo moko omona? Peuple wana abima vendredi nde bango badai koganga ete mariage wana ekabwa. Wana bato alamuka baza koganga. Bato ya peuple congolais aza koloba ke nous voulons les enquêtes. Nazolobela yo, ngai oyo ti naza représentant baparlementaire debout. Tolobi ke tolingi enquête et toute personne qui sera identifiée, quel que soit son rang, sera arrêté. Ezalaka sénateur à vie Joseph Kabila akoki. Awa baza kokosa bino ke Kabila sénateur à vie, akosiéger na malaria ya bato ya FC ya Lamuka, asiéger te. Ya mpasi mpe yango, peuple akamwaka, sénateur à vie yango asiégeaka te. Oyo toni, malgré eza titre moko honorifique, mais aza etangami fois siéger. Mpo na nini Kabila asiégeaka? Bato basiégeaka, babenga bango bato baza na bafonction active. Les fonctions actives, c'est-à-dire les gens qui sont élus par le peuple. Et quand je parle par le peuple, opose nga question ke basénateur bazalaki élus par le peuple te, mais ils étaient élus par les représentants du peuple. Ozolanda? Or que Joseph Kabila eza titre moko honorifique par la constitution. Siko moyen siéger eza te. Moyen siéger eza te, mais bato alamuka baza bayebisa bino nini? Akende kosiéger. Peuple, fongola biso, akende kosiéger wana. Bato alamuka. Donc peuple congolais, tout le monde peut parler de la fausseté sauf l'UDPS, parce que nous sommes instruits à la politique. Ozolanda, madame? Zala calme, toza na yo awa. Oui, mwana mboka. Baza na kopoursuivre nde Adolphe Muzitu. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Alia nde mbongo ya bato, akinga kati. Toute vérité n'est pas bonne à dire. À la prochaine. Tokomi na suka. Message okolancer na bapeuple congolais bakolanda partout? Peuple congolais, zala éveillé na Église catholique. Eza premièrement église oyo ekomema 666 place diable akorégner. Deuxièmement, eza église oyo ezoluka malheur mpo ete peuple congolais akufa nzala partout na Congo, na libanda ya mboka. Tolance mot d'ordre: Église catholique atie biso mpe tosali nini? Totie. Donc UDPS bakobima. UDPS te, peuple congolais. Bakobima na nzela. UDPS te, peuple congolais. L'article 5 de la constitution qui stipule: la souveraineté de l'État congolais appartient au peuple congolais. Peuple congolais nde amanifestaki vendredi. Peuple alobi omeki na président Fatshi, biso mpe na balabala ye. Oyo bango baza 100, biso toza bamillion, seke bato mosusu bakotumbama. Donc bomeka na bino te, bacomédie bosala, bosala aventure. Tala nano eloko esengeli basala marche, gratuité enseignement. Esengeli basala marche mpo na koavertir baenseignant na bango ke borespecte mot d'ordre ya chef de l'État, eza constitutionnel, parce que peuple azosouffrir. Wana bamarche te, balingi badiembela na 15 millions. 15 millions na bango eza nini? Félix Tshisekedi achasse Kamerhe, coalition FCC epanzana mpo bakende kosala une force ensemble, baya koattaquer UDPS. Après e bakoattaquer UDPS, basango babimi, balobi ke non, toza prêt kozala bamédiateur. Bamédiateur moko irréaliste. Depuis babanda kozala bamédiateur, baréalisa nano ate eloko te, mais balingaka kozala bamédiateur. Église chrétienne du Congo, baéglise de réveil, botelema, botelema, boenseigner peuple ke mosengo na Satan batelemi mpo bacombattre peuple. Au nom de Jésus, na maudire Église catholique na comité laïque, parce que nazo maudire bango parce que ce sont des spiritualités. Personne ne peut maudire un peuple, mais peuple nde akomaudire bato oyo bazomema bango na mabe. Bobima, bozala veille, bozala calme. Malheur moko ekomela président de la République te, aza bel et bien vivant, aza makasi. Lelo tozozela cellule de crise oyo bakendaki investigation. Bolanda bainformation ya baréseau sociaux te, bakotraumatize bino, bokozwa bapolitique ya baémotion, bakadécourage bino. Bozela bavo officiel. Cellule de crise ezoya lelo na rapport. Qui vivra? Balandi ya Congo Live Télévision, merci. Tokomi moko na suka. Toyambaki bino mwana mboka Sole oyo azali moko na kati ya UDPS. Na ye mpenza tolobeli sur actualité ya mboka na biso Congo, lolenge nini kotambola. Tolobeli mpenza affaire crash oyo epesaki peuple congolais mpasi. Omonaki awa na UDPS population babimaki, esalaki mpenza mbutu mbutu. Outi kolanda mpenza na bokebi. Tokomi na suka. Merci na oyo azalaki bongo na nsima caméra, Guy Botambela. Merci na balandi nyonso balandaka biso partout na monde entier. Un tonton doux de caractère, mon vieux David Olito Susi Bomo, papa social, bambote na yo. Richard Maka ya mama Wivine Serolo. Ngai na bino, soki Nzambe azongi te, tomonani na mikolo ezali koya.